Tozolokota papier, elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Ndoka ekedi musevuka mama eindie amida vula mwana ntuka fondeka biangani. Boche, ngana oyo tobandi lelo te, banda na ntango ya movase, ndenge yo moko omesana koloba mpe opesaka na badate. Kasi yango wana et puis nalobaka na yo, ozalaka na charisme esika nyonso, esika ya kopanzanaka te, charisme, charisme. Liada, mange la bouche, mange la bouche, je dis. Okay. Boshe, ndenge tosololaki na yo dernièrement à propos ndenge obandaki kolukela mwana na yo ya mobali, obandaki kolukela ye mwasi mpo otya bafournissement na yo nyonso. Na fournir bana. Ofuni. Bana bazokola, mosala eza te. Na pie nazweli ye mwasi na ye, nalukeli ye ndako, na tie naluki mwa entrée moko ekotisaka bavivraka. Donc tata, question na bi nalandi eh bien. Donc osala makambo nyonso oyo. Mama na yo oyebi, Nzambe na nga, jour wana biso memisaki nga ngambo, mwasi bato batoki kosala ye opération ya kyste na libele, ozoloba pa obeti na libele, oyebi mpe tokomaka. Nabeti te, ezali kambo nyonso bakende nango eke malembe. Mama na yo oyoki. Boso eza soko na nga. Oyo eza première fois te. Jour wana afanda afandi na chaine na nga boye, azoloba, tozopesana makanisi na propos makambo ya ndako, abeti eloko moko pa atela mpasi, eloko eyaki bose moye na betelo te, bana bazali awa, souffrance yonga nayokaki. Tout justement ici. Oyebi combat ya Foreman 74, babundaka combat du siècle, Mobutu moto aorganisaka yango. Arbitre wana asalaka bikoma ngai, oh, ngai moto na arbitre no nene ere awa, soki nabwaki likofi ekokolanda ye mpe kosala badega. Papa na ye okobeta ye na miso bato, mokundo na ye ezwi problème. Oyoki ndenge moninga na ngai abengi ngo na monoko na bango, mokundo na ngai. Oyebi nabetaka mwana mobali moko adongo coup de tête na dongo lepote mpona biloko ezosala wana 94, la mère Mende balongwa na UDPS, baki kosala conclave contre Mobutu. Bango na ba nani? Santos. Wana moto. Santos ya joueur aye kosala nini awa? Santos ya joueur aye kosala nini na makambo ya UDPS? Oyebaka Siama Lisongo bamolola? Te, wana te, nayebi yo te. Siama Lisongo bamolola, journaliste OZT, grand frère bamanda tie bwana ba mama Koyi Mafuta. Oui, nazoyeba bango sikoyo. Merci mpona makambo oyeli ngai, nasepeli. Ngai nde nalobaki na kofournir mpona libala lokola oza na mwana mwasi, ça tombe bien. Mwana. Moto bofandi esika moko, naza na posa ya mapa, yo ozoteka mapa. Yango wana mwana wana, non, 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 j'ai un belle fille, un belle fille. Nakoyebisa yo conseil gratuit wana nani, Leon Robichi. Leon Robichi. Kengo wa David azalaki premier ministre ya Makati. Soki ozotambola na mwana, Kofi ayembi, bakendaka na moto mokele makele na bokila te, bandima bokoya kokima ye. Aza moto moko, soki ozotambola na ye, bato bakobeta yo, bakobeta, akotela boko beji moto bato ati beji moto. Non, nalingaka nalongole bastress. Bato ya quartier babwakisa ye, bato ya famille babwakisa ye, ebongo nanga moko tata oyo nabundana butu mobimba koluka ye. Tata, ekela oboti mwana, mwana nyonso na vie babaka aza inutile, akosungo mpe ekelobi bato mpe eke bakamwe ndeti nga bobonekisanga, oh, ebeta kizengi, ebeta kizengi, mais naza kizengi te, place bato baza ape. Mama na yo oyoki. Tosolola. Yako fanda obetango mpe boshe, fanda obetango mpe boshe. Tosolola, tata. Fanda obetango mpe boshe, explique yango. Ngai soki obeti bato, ezwi likofi. Ndoka ekedi musevuka. Aruni matoko zio. Zio. Mwana camarade Nkela. Omoni. Monsieur, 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 biso bajunja tokenda nango bongo. Aruni. Toyei makambo bajuge na bino te. Après awa moninga na nga ndabali nalelisi singa alo ya Viki Kiela ya ma Claudine. Yebisela ngai grâce à lezo la congolaise na manu mompeya ke masa na nga abali kobwaka mwa. Tika biso biloko bafikikela na ye wana. Mbongo esangani na bande ya mayele na Afrika libre. Nde ya mayele ya bino toyemaka balibala respect eza na bokilo. Wana nyonso bamasa na ye. Yokanisi kera azazangi. Bangana miki ana bato. Na biso bakongo tobandaka makambo nyonso boye. Même Bible ezoloba si Dieu est contre nous, qui sera pour nous? Évidemment, par rapport à la soie de la famille, de la domicile, intérêt, de la courtoisie routière. Ah, nasali erreur ya prononciation, hein? Eza kaka prononciation. Te, eke bo comprendre. Merci papa. Merci papa na ndenge oyambi biso na motema boboto na yo. Na yawa toye likambo ya Dieu pour nous qui sera ou bien la subordination oyo alobi wana. Toyeli nde likambo ya libala. Po ndenge tofandi awa toyali na toyali na makambo na famille. Guerrero Nzira moyembi na kola aza na France ati album na ye temps de la fin. Temps de la fin. Yango wana tolobaki avant tosala nano makambo wana toya nano makambo ya libala ya mwana na biso bongo tosisa soki mwasi eyali nakanisi papa bato azoso oti lokolo na ye boye oki mosenza modele ba chaleur. Ova na libumu libumu et puis alia ti tolia boye soki tolia debout debout ye mpo otele 6. Yo moto oza na l'honneur mpenza tosalela makambo ya boye papa. Toza di James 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 charisme. Oui, James. Papa, mwasi na bino azali mboka oyo azali ezosenga mutuka ifo tokende kozwa ye aza na masimanimba. Merci papa. Naopesa yango sans plus tarder. Biso bayanke towumelaka te na libala. Naopesa yango. Biso bayanke ezalaka pampa makambo esili. Est-ce que ozo comprendre makambo ozosala? Ozo comprendre makambo ozosala? Oyebi na libala ya ozalaka na 94 ntango mwana mobutu ya kowa abalaka ozalaka wapi mbongo biso kopesa? Nayazwa nde liste wapi mbongo ya babiere samtapesa cour. Batuni yo baku eza biso. Biso bayange ezalaka bongo, biso bayange eza papa tosi tokei istaimi de choche. Ozosala fieri de choche ebele alors Bob Marem topeka likanisi yango fa te. Tosala kaka ndenge toyokani lokola toza bami eleka kaka modele wana wana tozobenga la fille ya catalogue, la fille ya shawarma, mwasi ya pembe. Ntango Aida aza kobima, topolise apolise Aida, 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 mama na nga mbali liboso nabalisa ya famille na nga mbali liboso nabalisa. Mazili mazili ya mukale mai. Aida, mazili Aida. Ekoyebi te. Kasi ekelibala noti. Yo. Oh, ekoyebi te. Aida. Benga ya bima bo tomona madame. Yaba tata. Tomona bebe. Tosola bino bien na butu. Yo, leta la motika batibu mna satan to sase misata mobota. Oh, manu ba. Leta se. Ye moto aza na l'honneur. Sikoyo James. Okometi na bana yo te. Oh. Ozosala fiere libumu sa mbongo. Libumu sa mbongo. Oh, kiti na nga. Yango wana. Yango yo. Oyo. Eh. Kiti na nga. Et puis olobaki lata muscopin. Moto eloko olati na libala na yo. Ah, nalata ni musafie. Muscopin. Oyo mwasi tokobala ye. Libala nde ezali lola. Mwasi ya mabota, mwasi ya mabota aza nano na chasse, nanu basalela ye te. Moto aboya kozala kaka na chasse koti moto. Yo mobali na yo yeyo oyo ye. Mobali na ye wana te. Mobali na yo yeyo Aida oyo ye kobala yo. Na ye yo te. Mobali na ye te, mobali na ye. Tika buzoba. Mwasi na ngai, mwana na ngai kende kobala mobali ya genre voyou boye. Oyo te, oyo te, mobali. Mwana na ngai. Moto aza wana. Engambe mobali ye. Engambe mobali yeyo. Ponaka bacamarade kotambola na bango. Obeta te, obeta te wakana mokuse, wakamuta kana mokuse naopekisa yo. Rekesha. Obanda koyebisa ngani papa? Mokuse kela. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodidi asika la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata.